Na bana bana bakipe oyo bake kokipe kotema mwasi ya mibale. Mzuzu Nsemi, licencié en droit. J'ai formé des grands cerveaux. Mbote ya pamba bapesaka bapesaka papa te. Banda awuta kuna o oh, papa mwana moko alongwa kuna ya kotala ata papa na bango ya kosoulage papa na bango ah, papa ndenge nini kosala su bote kopesa papa no conseil meme mwa elamba oya komemela papa na bino eloko te. Elenga nkoi nde moto alatisi tata oyo. Soki alati mwa elamba elenga nkoi, mbeto azolala elenga nkoi. Soki azwi mwa 300 elengo mwa 500 kopesa ye yango akolesela bato bazalaki na ye wana. Donc azalaka mpe na posa ya bato, amonaka bato mpo na nini? Souci. Yo mwasi oboti ne bana 10 atiko kaka boye neti tala kaka bana mpe ya yo moko bazokipe te. Eloko mosusu etungisaka tata oyo yango oyo. Mais asilika parce que ye aboya mama wana azwa yo. Asilikaka po azwa ngai mais kobala basi mibale epekisi pa nani? Bafutaki ye mbongo mpo empoisonne nga ntango Tshisekedi akufaki. Nga makambo wana siko nayebi na ngai moto wana makambo ndako na bango olanda wana nga nayebi na ngai te onga ndenge nayebeli eh avant kutu abala nga matata na bango ezalaki na ndako na bango ozolanda eza makambo na bango avant kutu abala nga makambo na bango ezalaki na mwasi na mobali. Nga te moto azwi ngai abali ngai yango ye asilikaki te. Eza bongo te. Bongo kobala mwasi mibale eza problème. Mbongo na ye, mbongo na yo. Sikoyo mpona abali mwasi mibale, yo okoki kosala groupe waboma papa mobali oyo aboti no bana. Ezalaka. Mbuta, ngai nakanisi etikali moke tosilisa. Oh. Problème na biso ezali boye. Nga kutu nazolengela mobali naboti na ye te, mais yo oboti na mobali. 10 bana batangi kasi kaka ye natangisi nga bana te, tosali meme mvula meme mibale te. Ye nde moto akozala kutu kolengela mobali na ye. Pourquoi kokota na ekipe oyo ezotungisa mobali na yo? Olingi nini? Olingi nini? Tata bana na tata bana yo libala ekokufa, me libala bana ekufaka te. Est-ce soki okitisi motema, est-ce oza kati na yo, oyebi yango papa kozonga, oyebi yango mpo boboti ne bana? Est-ce atiki yo libela? Soki atikaki yo libela, pourquoi azwa mwana moko azalaka na ye, atangisaka ye baklasse, abwaki ye, abwaki bana te? Mais yo nde ozopesa mateya mabe mpo bana bana bakei papa na ye. Est-ce ye kosala epati mpo abimisi mbongo mpona bana, atikali na eloko te? Bino nde fo kosunga ye, bana nde fo kosunga ye. Elenga nkoi nde moto asungaka tata oyo. Nazoba no verité, aloba na bino verité. Me bamakesa oyo bazalaka na baintérieur, batindelaka ye biloko, mwa eloko ya kolia, mwa bambongo, mwa bilamba.